ate akokwe ate ate akokwe ate ate akokwe ate todo ate akokwe ate ate akokwe ate ate akokwe ate. Allô Nile Lukaya? Oui. Quoi? Bayibi mwana numutu. Jessie. Malembe aya. Sambalula. Bayibi mutu ndenge nini? Masia mukili bazanga mawana mwana mukie wana vama asali mukili nini? Oui. Ok, merci, ça l'a bien été. D'accord, t'as mon rappelé na pour. Samba Lola. Ah oui, c'est faux. Nana solution. Solution? Oui. Maladie au yozolo ba sur la téléphone wana. Ezaka kana mutu moko Sephora. Na si saka problème wana à la seconde. Amoni. Ya solo. Batu bamitungisa makalissu te pona maladie ya mutu bayibi mwana onzele pasu. Ezaka ka mutu moko. Kaka mama Ana Angalia. Mama Ana Angalia. Oui. Oh. Mama Ana Angalia aza musika te. Afandi wapi? Kaka na komini ya Matete. Wow. Na Matete na veni Mboloko. Dieu merci vraiment na mon solution. Est-ce qu'il y a quelque chose numéro parce que si on a qui na quelque coup tête, si on a bien pe na ndenga si à téléphone peut-être na bozo ko pesa numéro mais si fera ko banga de numéro ni eza 081 27 39 542 nasuka. Bon, si on a bien Bino, et vous avez préparé une stratégie finale. Vous avez compris un gars, je crois. La mission vous connaissez liboso. Toyeba nini esali que to échoué. To échoué parce que vous tindi élément moko. Harmonie à Kédé Yemo. Or, eza opération moko, vi oyo harmonie à Ibisibiso, oya kuti na mama wana, prophétesse. À quoi Kédé Yemo côté? Bachoko azui, eza physique, ce sont des chocs spirituels. Il y a mystique. Donc maman wana ça très puissante. D'où il faut qu'on se prépare en conséquence. Et bien nous dit qu'il y a Yemo. Donc maintenant là, nous devons élaborer un plan sérieux, minutieux, na molimo, pe na nzoto. Sokoto l'a dit. Et ça sacré. Qui ne s'y trouve ça, ça la solo. Malaïka. Mon colonel. C'est grave, oui. Yonde. Pour une opération. Mais il y a des sangai. Au préconiser nini. Toko me mango, boko me mango ndenge nini. Na yeba, on s'en a tia ou esemi. Natia. Mon colonel. Eza mwana oto kanata eza na kati ya kasho. Atanga ki kombo ya prophète moko bakanza ou azalaka toujours na maman prophétesse wana. Mais maman prophétesse wana to luki na ba façon nyonso degré za na ba kisi ou à niveau wana en tout cas photo zoye photo kangaka mutu pas collaborer na ye bakanza. C'est qui est kakato c'est comme bijo na za leste moi maman. Yani zemi. Zemi te ya. Loba yango to kendele ya yango pesa mo ba leyeti. Oyo raisonna na monte. Bijo biki na za leste.
Yani aussi. Est-ce que yo koyiba penza mati penza ndenge azalaki mati nga kozanga pe sika olala? Te kozanga te. Bintu na minito yo moko ebi mati ndenge azalaki vanta. Na yebi ya. Ti nekoli ya yo moko ebi ndenge bandaki okangama nanga po yebi mati o mati azalaki nani? Na yebi mati. Mais bintu na minito naso sika olala te. Ya solo. Bintu na sika olala. Ah ma copine tika buzoboza ozanga sika poani nyanga ndeko. Yo mtu yano na bampongo. Yo yano na mituka za bien pongo yaya. Ozanga sika kolala yaya. Malgré ça balpon wana eza ba musique trop même bintu. Nga azanga sika olala. Yesa besoin o elinga o pesanga te sika na la. Moi mama. Atia wala anta fikini mama njo. Uzwi sanga poza ozanga sika kolala. Na bo mengo yo si yano azana ngota ma copine. Uliluzo ya peluzo yo tesito ke bisanga ki ozanga sika kolala penza. Atafiki ni mama njo. Binzo ko kanga mtima te. Naka ndeko no moko to koma lokwa ba camarade to koma kwa famille. Siko parla on ngwe bisanga ni. Parla. C'est vrai. Nikenda bakiti pa ma profiter swana tansia. Et nazo ko occasion puis okutana na ye. Nakutana kinaye lakini ba flatter kina attaque souda. Mona ke pina bokake arme. Donc nazaki na kanda vraiment tellement to sala mabe mingi. Nde na mona ki fait na bomba e kaka. Tant on a brakaki ye et m'a profiter swana belela ki mutu na kati soki nani abimi et tant abimi garçon na nde na betaki masasi la mona parce que kandele kaki tellement comment on a histoire ne pese et puis ça m'a tiré le passe chokakanga. Mais les kilinga m'a profiter swana beleli comme loko moko bimi na kati wana et betinga mbata. Donc mbata moko on a zoité na vie banda na botama. Bakanza na minute oyo il faut to changer ndako. Parce que tu comme un risque. Tant makambu comme kolanda biso. La police déjà eyebi makambu nyonso. En plus Obama lelo koti mabele ba bomi. Et les mananga ya makasi on a compte sérieux. No yebati tout ça ni. Na moni boy. Il faut tout que ni brasa parce que ce qui te donne à Congo. Toujours. Maman prophétesse. Na ndenge ya mabiti maman. Okende brasa. Ma photo na déjà exposé partout maman. Ba publier ki yo ba lekisi na ba TV ba zoluka yo partout. So ti makolo na port ba okanga yo. Ato moyeni no to koluka to kini maman. Donc na sentir douleur moko c'est fera. On a yo kati. Et pour ça là quitter. Il t'a vraiment vimba kinga makasi. Grâce à ma prière, nous moninga le lobi na za vie. Na awo, c'est qui qui vient bien avant que moi na moi c'est aza muté aza vraiment vrai ndoki ndozo mona ye benga nani yebeka ke esoki la bino bomi yebeka esuka na mabe tala sikoso suke nyama na bimila ke suke ngaki ya boma yo c'est fora mwana mwasi wana danse si akomi na suka par rapport à nous parce que moki po boma yo obomi ete moki po bokanga okangi ete si konta koma na suka par rapport à nous likolo nzambe c'est l'état. Tinde zabwe bakonzi bagangela kingai. Ongande na yebinda ku ya mama prophétesse wana. Et puis batu nyoso tozaki na bango na bureau ba yebi kuna te kaka ngande na yebi. Lokola nga na yebi kuna nga harmonie. Ngande funa silisa mama prophétesse wana. Le problème ezaki nda wana ezanda ko ba mystique. Et ça quand on fait moko avec des solutions par problème à l'île. En fait, quoi ça mais la kanza ni ndio sio. Et pour ça qui nga c'est pour na za envie. Ye wana de donc que la prophète comment. Ye aza prophète moko ya solope, prophète moko wa samila. Nzambe kimba. Ye ndio mtoto solution na makambo. Maman Soki. Oui, allô? Où est le prophète Bakanza? Argini? Pardon? Bolingini natuni, bolingini. Et nani a pesé bino numéro nanga?
Na tuni bozwi numéro na nga comment? Oui, nayebi. Quoi? Nini? Allô? Bakanza nini? Allô? Bokelanga mawa mokonzi. Bokelanga mawa. Ah, nga na souffrir. Bokelanga mawa, botinanga prison te. Botinanga prison te, bokelanga mawa, famille nanga baluka ngai. Bayebi nga pasi ngai na sante, bokelanga mawa, nakoloba vérité. Ah, ngai kiyoko nasali nini, ngai kiyoko nasali nini, bokelanga mawa. Mokonzi nakoloba vérité, nakoloba vérité, nakoloba vérité, bokelanga mawa. Ah, mais... Pendant mokonzi papa bisanga mokonzi. Tebati na 5 jours ngona wali ate mokonzi. Elo mona wali ate mokonzi. Tena konde mokonzi ngela kama mokonzi. Mais isa nini? Maman, mabezali. Famille ya mwana oyo chef woti na kingana kini kwa nivi. Et le jour tokendaka mission nakendaka na mwana moko kiriku ona ibisaka. Et tant que biscuit de combat comme maman chose à la carte na limo kana se froid na kana résidence. Or que na sima nanga to na limo na se froid na makana résidence. Moi na ki ko tikalaka. Et arenya binga i maman na minute na so ba mwana na kiri ko bakanja sana la police. Ti maman. Arina nini? Ndiko ba se froid. Ah. Bakanza. Mon Dieu. On s'est pourquoi? Oh chérie, na boye qui n'essaie que komema mwana mobali wana te. Nze, soki apandi ba secret na biso. Kaka sikoyo. Benga lemia. Bokindi esika ya bareni wana. Bokindi kosala trouble. Soki bakukufa bakufa. Soki makile kotanga etanga parce que mokonzi. Mokonzi pa, mokonzi. Bakiti tout bon retour na ngana wa répondre bino. En plus nous va bêter parce que tout basé là comme mokonzi pardon mokonzi. Ah mokonzi bibi sanga pardon mokonzi. Mokonzi n'a pas de mettre numéro ya famille ngai bo benga bango. Ego baso lukanga mokonzi pardon. Ah ngai kireko na samwe ngai kireko. Ngamala batu mama ngazo lukangai. Moni bisanga mokonzi moni bisanga zolo ba vérité. Ah ngai kuza ngai. Ah Nzambe. C'est fort. Bon. Ça n'a vraiment bien engolo Nzambe. OK. En fait, ngana singwa ba merci Billy. Parce que premièrement c'est froid banda kolomate. Grâce à Nzambe na yo kimbango ya mwana kasi na nga akoma ikomi pe deuxièmement na ba prière aux osala pona biso pona libota na nga talaka na bituba o toza nango grâce à Nzambe na yo toza toujours la victoire ngam na biso laki na famille qui lokola sefra abundi bitumba mingi na makambo oyo ya ma protestance tolongole na mboka oyo biso awa aki ata na mboka mikili ya poto aki vanda pena à l'aise. Maman! Maman! Nini yango bakazuzo belela ngai vraiment. Boni koto bomutaki. Bosali action. Yango somo wana okokango te yango do benganga makasi boye. Maman wana kutu te. Tokei kaka nango tina kinga na lemia maman. Tokomi ata na lopango ya barenie te. Na coin kaka. Joka te ba banza ki ba policier partout wana maman. Si ça c'est sali na moni ba toteli c'est vim solo ba na ba tena la police maman. Na boy ko approcher. Lemi na minute tozo ba maman la police ekangi. Quoi? Lemi bakangi. Oh. Zambi mengena tsapi. Ngala sambwe. Azapi na mbangu ti maman. Na protéger les miens. Ça quand même cool. Premièrement, en fait, Gomo, on remercie
so vraiment makasi na ba prière oyo sali po na ngai po na vie na nga Sephora na koma onga na zalelo. En tout cas vraiment prophète nakoki jamais kozala irreconnaissante na vie na nga naza reconnaissant. Oh nakumiti jambe. Koye ayaki awa Sephora ayaki awa na trois policiers moko. Ba policiers wana ba ekipe koluka prière pour ba policiers ba chambelaka. Sanjambelo kumchuchu zati. Peto sololaki basiki mwana lukola mwana zalaki ngamu tunashaka kulandire ba prière. Sikawa balobaki na benga famille na pesa bino Sephora. Lelo Sephora lelo Njambe ya mfumu Kimbangu atali makambo adalaki baba. Bakanza, uzalaki wapi? Poni mamiso na watina bino mo resera. Poni mamiso na watina bino mo resera wote. Pourquoi vous avez ça ngai? Et c'est mes maman ça va. T'es ça ngai? Et c'est qui maman ça là? Na comment le maman la miso, na comment le maman guerrier la ngai? Guerrier! Kasi lelo gloire ye alobi pe balandelaki ye mekola ye azalaki ya Nzambe mwana ya mfumu Kimbangu lelo aza arrivé lokola nasololaki na mama alobi makolo azalaki koyoka pasi makolo tala kaka kokoma mokolo yango ayebisaki akotinda yo alenie pe tosololaki na ye il faut afaire voyager mwana oyo avoyage na ye pour bakambo nyonso ichira yango na motema nange ja polele maboko nange ja pembe nayebisi bino ba bonne science ba frère toza mpe na bona ne nayebi nyonso ekoluka na kimia sikoyebisa ngai tosala nini nakomi sikoyo na kanza nalingi na réagir bakando trahir ngai bakando trahir ngai Nzambe ya mfumu Kimbangu tala bitumba oyo eza koya tala bitumba makati oyo eza koya Nzambe ya mfumu Kimbangu kotika ngai te Nzambe ntango nyonso ngai natalelaka yo Nzambe nangi ntango nyonso oyo yo olobaka ngai nakokitaka yango Nzambe ya mama Kipavita Nzambe ya mfumu Kimbangu Nzambe ya papa Chilulu ya solo nyonso oyo eza koya na libota nangi oyo nyonso eza koya na etonga na yo oyo nyonso eza koya na batali na yo mpe bangunza na yo Nzambe na mfumu Kimbangu naza komona eloko ya mabe Nzambe na mfumu Kimbangu naza komona molimo na kufa Nzambe toki na vuandi naza kolela me ya misi eza kobimanga naza koyeba te eza nini Nzambe totoli tangi Nzambe lakisa ngai ya solo eza nini eloko nini ezingi esalama ya mabe kati na libota na ngai eloko nini ningesalama ya mabe kati na mbanja na yo eloko nini ningesalama ya mabe kati na etonga na yo mpe bangunza na yo o Nzambe naza kobelela yo nayebi yo otalaka Nzambe yo otalaka nakanga miniti Nzambe nabongi ti malobi lobi te ti malobi kuna te kaka lelo Nzambe oyo obikitaki mopepe ntango azalaki liboma mpo na nini te opesa solution likolo ya bana na yo Nzambe ya mfumu Kimbangu tala Sephora lelo famille ejongi na esengo libota ejongi na esengo mwana azalaki baba mwana azalaki koloba te kasi lokola bataki kondima epai na yo Nzambe na mfumu Kimbangu mwana alobi mwana bakangaki ye mpo baboma ye Nzambe na mfumu Kimbangu obikisi ye libota lelo basepeli mwana bakomi kolinga batinda ye na pays étranger bangi batinda mwana na pays étranger nyonso wana eza lokumu na yo mfumu Kimbangu
Nzambe. Engi koloba dini pe engi koyebisa ngani. Liwa oyo zakola kitangai. Ndena bakanja tu esprit moko te. Bakanja finga Nzambe na fumu kimbango. Ngana kukini kuchala dini. Ngana kubondela ye pourquoi. Nzambe ya fumu kimbango. Ngana ye chitoka bwana. Ye atenda na ye. Estika ya mabe po afingi chankombo na yo. Nakobondela pona ye pona nini. Nakochali bondeli pona ye pona nini. Nakochali bondeli moko te. Ngayi nakochali bondeli moko te. Merci papa. Merci nayoki. Nzambe tunga mwana mobali wana. Ayebaki lelo katalaki kotala te. Tale savoir. Pesa ye kimia, batela ye, protéger ye. Makaniti na ye jonge sika zale je tika na mabe. Makaniti na ye jonge conscience na ye. E tika zale je tika ya mabe. Tika ya ba criminel. Bazako sirisa batu. Bazako bomba batu. E tika zali conscience na ye jonga. Merci père. Merci père. Ah. Merci. Osasunduzela te? Batai pando zale pana batai wana bafaçon wana namona ngosu te odimne o baby okomi lokwa yo te na wetungiso makopa ndina zabu na ebisa yo hémorroïde ligne donc na constaté que bandi ko lianga jusqu'à dedans hémorroïde bandi rojenga jusqu'à l'intérieur na bakatimini hémorroïde comme lianga na niveau moko na ke partout na tamoli partout solution mona te makopa tika na fanda na konda. Yaya solution emonana te na oyo zoluka. Toaka na docteur moko o asala ba makambo wana nyonso na ba docteur nyonso bazosala na baosala te. Ezaka docteur sous les bengo yaya. Opunga bwendeni. Nani? Docteur sous les bengo. Sous le bengo nani? Yebi sous les bengo te, yaya ba docteur. Impuissance plan donc hier à ça la condition félicité les autres étaient bassignon surtout bazana mion au moins à moi si mon sous le boumose vindi le quoi dans la zone à 6 mois alors ça peut mon ben na lobi na zana zemi nzo ande mion me se vimi se le ce que bon Pascal wana au moment na babi sezo ya ebele qui colle les ana quand on a vu ça qui colle yeb ça ka chefo le biti kanga na reso le ben nazana poussé na solo na prophète comment oui maman permettez-moi vraiment pardon maman nazaka ka mwana nayebi ke na bunga kinzela na salaki o ezalaki agréable ete na miso de maman nayebi nyonso na salaki mais siko na komi na suka place nakendaki mama nakanisaki na kozwa bomengo me nzoka te na mikotisi nini na libulu moko mama nayebi te soki nakobimela ndenge nini oui mama mwana mwasi oyo aza ndoki mama aza faux prophétesse aza moto ya bakisi mama aza criminel oui mama nayebi te nini ememaki nga mama pardon nde olobi prophète komo aki mbanza soki azongi yebisa mwana ne bakanza reconnaître mabunga na ye mama nayoki bandela makambo oyo lobi
oyo uti kobenga Maman prophétesse. Non. Kobenga nga prophétesse te benga nga criminel. Naza criminel. Oh! Yoki kobenga mwasa gomo? Oyo bisa mwasa gomo nga naza criminel. Bakanda. Ngai. Donc pandinga sango mobima. Ti sango na ngai panzani yope. Oza di nombre. Ayo bakonzi. Naza na veni wana bolobaki bino boza kote nini. Namoni awa baporte ya rouge, misisi ya bleu na katikati, misisi ya rouge na suka. Ya bleu? Bakusala ngai mabe te. Eza pesa batate nzambe alobi mibatela mpo ye mpe abatela yo. Bakusala ngai mabe kuna te. Ale bima. Bima sikoyo moyo bebenzaka te. Maman bolibisi maman écoute Bima. Naza faux prophétesse, naza criminel. Namon. Namoni mwana mwasi wana abimi na pota ya be amemi tata kokima mbangu. Nakota. Bino boza wapi kasi? Okay. Mami, Sambalula, nabusa ni téléphone. Mutabakapia fumu kimbangu. Mutabakanja. Chapia fumu kimbangu. Mutabakanja. Prophet. Gomo. Gama. Nabandaki koluka yo prophet Gama. Oh, prophet Gama. Nzambe na kimbangu alimbisanga prophet Gama. Nakanaki te kolonga pembeni na yo prophet. Nyonso ezalaki kaka mpona koavie yango wana prophet Gama. Nakomi na niveau oyo sengelanga bolimbisi epai nzambe akimbangu. Okobika na fumu kombo ya fumu kimbangu. Mutabakanja. Okobika na kombo ya fumu kimbangu. Bakanja, kusara boye te. Bakanja. Jambe ya fumu kimbangu. Bakanja.
Bonjour à quoi il était? À consilater. Bonjour à quoi il était? À consilater. Bonjour à quoi il était? À consilater.